Ndenge ebimi. Mama akufa elobi na midi, papa abombi. Aye mpe na heure tardif, nda mesana koya na ye mpe akoti na ye mpe. Wana déjà mama akufaki. Ye mpe kaka moto akendaki kotia ye na cinquantenaire sans membre ya famille. Comment fait-il, moto ya malade, yo ozoloba: "Donne-moi de l'argent, je vais manger le shawarma, je vais faire ceci, cela"? Cela, wana eza normal? Nzambe asala mokili mpona mwasi adépendaka na mobali. Yo sikoyo mobali oya kaka mpo odépendaka na mwasi, nyonso wana eza normal? Oh, donc mpona yo papa no dépend pas maman? Adépendaka epa mama, bon, aza epa na ye. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Vincent Chilouizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. La voix du peuple. Maman na ngai ye. Oh, yango yo eye. La voix du peuple. Ah, avec Vincent Vincent Chilouizi. Ezalaka na ba émission de la presse. Tika yo. Voilà, bienvenue sur La Voix du Peuple. Merci pour la confiance et pourquoi pas fidélité bozala nango epa na biso. Je pense que eza vraiment likambo ya esengo te, ya pasi oyo touti kobungisa la légende, hein, donc nkombo ya Mama Tshala Mwana oyo toyebi asali ebele na misiki na biso ya Congo, autaki kotika biso. Toza bongo na résidence na ye, bomona déjà na nsima na yango eza résidence na ye. Voilà, je pense que tokozala mpena trop molai te. Voilà, nde nalobaki, tozocontinue toujours, toza toujours na cadre ya matanga. Donc je pense que bomona déjà la star aza su moto ya représente te par rapport à nyonso toyebi azosala déjà. Sara Lula, mbote na yo. Mbote papa. Mes sincères condoléances. Merci beaucoup. Wana nakei nango artistiquement parce que bato ebele balanda biso bayebi te Mama Tshala Mwana azo représente nani epa Sara Lula. Mama Tshala Mwana aza nani mpona etake? D'abord biso tu toyebi tobungisi légende ya musique congolaise, mais personnellement, Sara Lula, Mama Tshala Mwana aza nani? Merci beaucoup pour la question, pour la bolandi oyo bozwi courage ya kolanda biso ntina place ya ka oyo ekomeli biso. Si, si. Donc Maman Tshala Mwana, pour moi, c'est ma maman. Une fois pour le redire encore, c'est mon père et puis Maman Tshala Mwana. Mon père, c'est le né, papa na nga aza moto mwana liboso auti kotika biso, ça fait pas même 3 mois. Yeah. Et puis maman paye kolanda susu. Donc mon père, c'est le né, et puis Maman Tshala Mwana, la deuxième. Donc je suis sa fille, je suis sa nièce. Donc aza mwana oyo alongoli nga, aza mwana oyo alongoli biso couche, alatisi ngai, asali nyonso tout. Yeah. Mama Tshala Mwana, personnellement tozalaki surpris ayokaka Mama Tshala Mwana akufi. Est ce que mama awumeli na maladi oyo mpena toloba ata ake epema to ezalaki kaka brusquement mama atiki biso? Oui, comme tu le dis, c'est tombé brusquement parce que quand liwa na ye est tombé brusquement. Mais azalaki kobela, azalaki mo souffrante par rapport à cas santé. Somo toyebi d'ailleurs soki nzambe nzoto ekoki mokolo esimba, esengaka ekangaka susu te oyo bamakambo ebele ebele, mais babandaki kolandela ye. Azalaki, elle était ici à Caroline, à Gombe. Et puis ntango alongwa wana, asalaki wana 4 jours. Ntango alongwa wana nde basali ye transfert na hôpital ya Mama Olive Lembe Kabila. Je ne sais pas c'est quel hôpital, Chip ya, c'est l'hôpital oyo vraiment bayambaki mama oyo babandaki kotraite, bandaki kolandela traitement na ye. Eka o abandi oyoka mpe bien, mais barechute ebandaki kozala. Mais tobandaki koespérer kaka ya le Dieu le tout puissant qui va faire grâce, ya le Dieu le tout puissant oyo akolongela biso likambo oyo, situation ya minisi oyo, parce que tokosi na papa, tokoti su na mama, c'est beaucoup trop choquant. Et voilà, voilà la réalité. Ntango olobi kombo hôpital kutu oloki yango, seke bino bozalaki surprise lokola kutu surprise. Kombo hôpital naluki yango te, c'est fort, eza mwa makasi. Mais ozalaki mpe na hôpital? Bien sûr, nous étions là, nous étions là. Ngambo nazomatisa mama makolo na mbeto, ngambo nazotia ye coussin na motu, alala, biloko ya kolia nyonso tu wana, na ndenge tosala bachange un mode hôpitaux. Donc c'est Nayebi te si ça va déranger. Mama vraiment anobela nini, anotongisa ye? Je ne sais pas. Bon, eloko bando otongisa mama, toza na nzoto. Corps eza na baoxygène ebele ebele, nzoto na biso ebomba malade ebele ebele, surtout ke na baposition na ndanga akuta akomai déjà keki mokolo, akoli, nzoto yaki monene. En tout cas, c'est tout à fait normal. Atalaka moto mpe déjà ke ata komela masanga bo, ata komela biloko mwa bagaz, banini. Akoki so akoma so kokomela yango te. Donc elakisa déjà qu'en tout cas la personne est gravement est souffrante en elle, donc c'est ça. Selon on a une question ya curiosité, nde tozoyokayoka bandungundungu, Sarah Lolo ozo toute la famille, si je précise bien. Il paraît maman akufaki déjà, mais bino famille bozalaki informé te. Na ntongo kaka nde balobi ke mama akufi. Babi akufi, mosu abi depuis lobi, mosu abi depuis 12 heures. Babombaki sango ya matanga, nayebi te. Bon, question obomba sango ya matanga ya bainterview ebele ebele omoni bozwi wana, eza na bato mosusu bapesi bino information correcte te, parce que moi je suis na kati ya source ya makambo ndenge eleki na ndenge ekomi. Et puis ce que je voulais dire, mama akufi na temps na ye, kufi na temps oyo Nzambe alingaki. Nzambe arécupéré molimo na ye. Nzambe apesaka mpe azwaka ti. Donc c'était ça le cas. Mais maladie, vraiment, profondément, moi nayebi kaka ke nga no tokobela, ekoma susu na niveau moko boye, nzoto esupporte lisusu ka wana te, maladie wana te. So Nzambe alobi: "Bon, yo namoni na mokili owumeli, owubeli, ozobela, yaka na nayamba yo, yaka nazwa yo, na récupéré yo." Donc c'était ça. Heure exacte mama akufeli, oyo mpenake mama kati motema, heure boye? Ah oui, ok. Heure oyo mama akufeli eza 1 heure. 1 heure. Ozalaki mpe informé? Nous étions informés. Tolalaka te depuis mama kota hôpital, nalalaka te. Nalalaka te parce que oyeba te position nini aza na position. Est ce que aliaki? Est ce que amelaki mai? Est ce que ndenge nini? Est ce que bapesaki kisi? Eloko nini ezangi? Est ce que boye na boye? Donc c'était ça, c'était ça. Mama atiki biso na 1 heure du matin ya le 10, le 10 décembre, aujourd'hui là oyo mokili mobimba elingani. Voilà, merci beaucoup Sarah Lola. Tozwa minute ebele te. Je crois prochainement nazwa bena minute ebele na émission mobimba, mais tokomoshite na biso. Ok. Il paraît aussi, parce que mama babi na baréseau sociaux aleli mingi, oyo azalaki papa na yo, ntango atika biso, eza mpe parmi baélément oyo mpe eaffaibli lisu mama na maladie, emema ye so na liwa, ntango abungisi ya ndeko na ye. C'est tout à fait normal. Aza ndeko na ye, aza ya na ye, aza oyo alandi na nsima. Yebisa ngai, c'est tout à fait normal. Ça peut infecter toujours, ça infecte toujours. Mais na baka na ye wana, na baka oyo tolingaki ekóma te, tokoloba te ke maladie mpe tonsola na mama. Bien sûr, tokoloba te ke, ouais, tokoloba te ke liwa ya papa nde moto ememi ka ya mama. Non, maman, elle était déjà malade, elle souffrait, elle souffrait déjà. Donc eza ngonga oyo epesami mokili balezondi. Totika un mo matoi biyokayoka balezondi, eza oyo Nzambe apreparaki, eza oyo asali. Voilà. Par rapport à orchestre Mamu National atiki mpe bandeko mosusu, est ce qu'on peut dire que Sarah Lola moto akozwa relève wana ya kokumba lisusu mosala oyo mama atiki, to tonotala bango mpe kaka na mosika, to toloba mpenake Mamu National lelo oyo, soki totanga Mamu National te, tokotanga Sarah Lula par rapport à mosala oyo atiki, par rapport à bandeko aussi abandaki kokamba? En tout cas, bandeko na ngai nyonso tu, mama atiki, tobiki atiki orchestre moko ya monene oyo eza na bamusicien ya mikolo, bato lokola baya Londa Tamtam, bato lokola baya Ilu, bato ebele ebele baza wana. Donc c'est une façon de dire que ngai, ntango déjà orchestre ezalaki, mama déjà andaki kobimisa ngai, anda kotikela ngai déjà espace, mwana yemba bina omwa mpe nakumbi orchestre mobimba, tobeti ndula esili. Elakisa déjà que si je ne suis pas là, tu pourras le faire, tu peux le faire. Si, si. Donc c'était déjà commencé, abanda deya kotika ntina ndenge atiki biso correctement. Voilà, message ekozala nini na bato tu balandi Sarah Lola? Je pense que mokili eningani parce que Mamu National oyo touti kokweyisa baoba ya monene, bato bakolanda yo na famille artistique, bacongolais nyonso oyo bauti koperdre moko na bango, tu peux dire quoi devant la caméra? Je dis merci à toutes vos condoléances parce qu'on reçoit tout. Ezala na famille, ezala na nga moko, ezala na bamessage par-ci par-là. On reçoit vos messages. Restez toujours connectés pour le nouveau. Hein? Baloba nini mpona bamessage? Motu ezoswanga makasi, baproblème dans un peu de passé, comprenez-moi. Donc vous serez tous informés sur tout le programme ya deuil na biso. Mais je tiens quand même à vous remercier parce que bacondoléance tozoyamba, bamessage tozoyamba. Mais c'est que sûr, je vais quand même laisser mon numéro de téléphone. C'est que oh, mokili kozwa ebenga, erappeler, tina message, Si, si. Moi information akozwa sur plus 243 84 41 011 11. 084 41 011 11. Wana komeli ngai sur WhatsApp. Il faut écrire parce que appel ça passe pas. Là il faut écrire le message. Tu écris, je reçois. Voilà. Présence ya bamusicien, to précise mpe eloko oyo, ata physiquement te, mais juste moralement, kobenga apesaka lola. Est ce que bozwi mpena soutien ya bamusicien? Parce que awa tomonaka Manda Chante, moto aye sur place nde tomona bilili, baartiste mosusu baye te. Na Red Voice aussi azalaki wana etake jeune artiste oyo mpe asala mosala na ye bien, mais présence ya bakulutu mosusu nayebi te. Ata na Tiombo Saka Lola ozwi message? En tout cas, ata na Nchombo, il y a de il y a de il y a de il y a il y a il y a de il y a des hommes, tokoloba nini, eza na bapapa oyo, bapapa na ngai, baministre, bakomba eza ebele na motu. Na recevoir ba bacondoléance par-ci par-là. Et puis il y avait Manda Chante, yo moto omoni Manda Chante azalaki wana, ye moto alandi biso ntina lieu. Et puis il y avait aussi Red Voice. Red Voice. En tout cas, elakisi ke bolingo ezali, elakisi ke ya biso. Donc c'est ça un peu. Voilà, merci. Voilà, na nsima awa eza bongo esika wapi mama Tiala mwana bandaki kokufa. Baprécision ebele, tokosala effort totuna bandeko epi tozwa famille ndenge makambo nyonso ezoleka. Merci na Doré derrière la caméra. Tolanda intégralité et puis tokozonga na biso nsima. Merci beaucoup. Voilà, nde tolobaki, toza na matanga, tomoni présence ya mama Top Baril. Soza d'accord kofongola bato bamona mama Top. Mama Top, mbote na yo, boni mama? Eza bien na ngolu ya Nzambe, papa. Bien arrivé, hein, parce que outi mpe mboka libanda kala mingi, tozonki. Merci beaucoup, merci beaucoup. Tomoni présence na yo awa kaki aussi nango nakoki mpe na légende mosala ya TV. Nayebi te, présence na yo d'abord, parce que bandeko misusu baye te, mais tomoni mama Top, eza bibi ya quoi? Mama Tiala mwana aza mama oyo abinisi Congo. Miziki ya mama Tiala mwana ebinisa Congolais nyonso. Banda toya bana mike, tobandaki kobina miziki ya mama Tiala mwana. Aza mama oyo abinisi mpe Afrique, abinisi mpe monde. Donc aza icône na monde ya musique. Toyebi badanseuse oyo babina mpa mama Tiala mwana, lelo bakoma bachanteuse, bakoma mpe bachanteuse ya minene, mais babandaka badanseuse epa Tiala mwana. Donc aza n'importe qui te na RDC, aza artiste ya makasi. Donc biso neti ngai na kobenga yango deuil national. Eza vraiment deuil national. Baoba moko boye ya RDC na monde musical ekwei. Donc ezosenga tout le monde azala vraiment alerté, tout le monde alata souci oyo, tout le monde azwa temps ya réflexion mpenza mpona liwa ya mama Tiala mwana. En tout cas, mpo na nga, na Congo, on dirait toza na deuil national, c'est ça. Biso nyonso tomoni, toyika sango liwa. Parce que toyokaki mpe déjà mama azalaki na mwa maladie et puis nde meme na liwa, parce que bato ebele baza surpris otalaka mama akufi. Est ce que abelaki to eza kaka brusquement nde akufi? Bon, mama otaki koperdre frère na ye de sang. Alelai mingi, alelai ndeko ne wana mingi. Tu sens vraiment ke aperdaki eloko ezalaki cher mpo na ye. Vu âge, vu mpe batension etungisaka mama mwa longtemps, azalaka na problème ya tension, na vu koperdre eloko eza cher mpo na ye. Toyebi te, Nzambe moto asondaka barein na bacœur. Toyebi te, mama azali kaka na souci ya ndeko na ye, ya frère na ye, yango edérange ye, tension ntina niveau hôpital, toyebi te. Donc lokola liwa ezalaka secret ya Nzambe, Nzambe kaka moto ayebi eloko nini esepasaki na moment wana. Yango tokolobaka na notre mama, notre chère mama, mpe ya son âme apema vraiment na kimia. Vraiment toza wana, tozolela mama. Voilà. Absence ya bandeko mosusu? Bon, nouvelle ebimi na ntongo. Je crois bien moto nyonso akoyoka, akoya. Ngai nayoki yango na ntongo, fai nake tournage na bino, naleka nano. Ntango nayoka nouvelle, naleki. Mama Tiala mwana aza mama oyo tozali kolanda. Neti ngai na banda kolanda kaka na TV, mais na canal ya mama ni mama, mama waro, mama Marie Olive Lembe, epermettant na approche mama Tiala mwana, tokomi kosolola, tokomi koseka, tolie esika moko, tovandi esika moko na ba cérémonie ya mama yango, affection moko ebotamaki lisusu ya makasi entre ngai na ye. Mama Top, boni bien? Mama, mamu national. Donc tozalaki na baactivité ya mama waro, tozozala elongo na ye. Donc ntango nayokaki nouvelle, nayokaki mabe moko na kati na nga, j'étais obligé ya koya nakoma, mpo baréseaux sociaux mpe ekóma nango na makambo ya lokuta mingi. Nakóma nga moko sur le terrain, nayeba si réellement notre maman n'est plus. Et puis na ye namoni vraiment que oui, Mama Tshala Mwana n'est plus. En tout cas, que son âme repose en paix. Voilà mpona Mama Top, parce que natika na ngai oyo, c'est pas une émission, c'était juste moi toyoka mwa mpe liloba na yo par rapport à deuil oyo. Kodécrire Mama Tshala Mwana ndenge nini personnellement, Mama Top? On décrit ye ndeni azalaki un maman responsable, une maman responsable, une artiste comédienne, donc, pardon, musicienne. Donc baoba quoi, monument quoi. Voilà, na, na mboka na biso Congo. Bon, nayebi te, na baqualité nyonso azalaki, voilà. Lelo na deuil ya papa Verckys Kamangana oyo, ti sikoyo nanu bakundi te. Ye mpe azalaki légende, on peut dire asali mpe mingi na musique na biso. Ye mpenza asali mingi. Voilà, toyoki oyo tokoyoka, mais jusqu'aujourd'hui deuil na ekundami te, programme ezopesama te. Mama Tshala Mwana abakisami. Vraiment. Est ce que tokozala toujours na même procédure oyo basali epa papa Verckys Kamangana to pa Mama Tshala Mwana? Ekozala ndenge nini? Nayebi te, Mama Top, okoloba nini par rapport à ça? Me nga nayebi ke Mama Tshala Mwana aza parmi bamama oyo Mama Olive amemaka en cœur. Je sais que peut-être ekozala autrement par rapport ya papa Verckys, mais peut-être mpe nakoloba mpe lisusu, peut-être mpe papa Verckys lokola aza mpe moto oyo azalaki grand na monde ya musique, peut-être bazos'organiser, peut-être bazos'organiser mpo papa Verckys bazangi mbongo kunde te. Eza peut-être organisation kaka nde esali mwa etarde moke, voilà. Na ndenge toomona balégende na biso bakokufa, bamama na bango ezokende. Mama Top, est ce que baartiste na biso, valeur na bango ezaka soki baza vivant, mais soki bakufi, c'est comme si bakobosanaka grandeur na bango? Par rapport à ça, ekomi kosala makasi. Nayebi te babosanaki nani. Papa Verckys, yango tooloba. Yango nalobi. Peut-être esiliki bakongo bakunda, parce que ezosala. Nayebi te famille esiliki par rapport à quoi, esiliki pourquoi. Kasi deuil na bango ezowumela. Voilà. Bon, omoni nde tozala mpe na bafamille na biso biologique, toza mpe na bafamille artistique, toza mpe na gouvernement oyo azalaka na biso. C'est un peu ça. Famille, famille na biso biologique ekoloba, mais il faut babosana, babosanaka te ke famille artistique mpe il faut eloba. Faut batravaillaka en collaboration. Wana nde bokosala eloko mo. Papa Verckys moto monene na mboka oyo. Soki neti gouvernement ou soit bamusicien bas'organiser, babino bazela bakunde na banorme oyo ekoki na ye. Famille biologique okosilika te, foza motema na se. Ebembe ekolala nango 3, 4, 1, 2 semaines. Papa na biso Morumba, ti lelo nao bakundi ye te. Aza artiste comédien te, aza mpe parmi bato oyo lelo bazali modèle na bamusicien oyo bakoma kotia bamaquillage. Baexemple eza bapapa Morumba te. Elingi eloba te ke banéglige, non, eza kaka organisation ndenge ezokende malembe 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 jusqu'à ce que makambo yango nyonso ekosila. Voilà, merci Mama Top. Nayebi te message soki ekozala nini na famille artistique oyo moko ozoreprésente bango bauti kobungisa la légende, et puis famille biologique ya mama biso Tshala Mwana. Surtout na osenga na bamusicien na biso ya RDC, baoba ekwei. Je crois bien moto alobaki ye ayebi Mama Tshala Mwana te, aza te. Biso toyebi Mama Tshala Mwana, bandi miziki na ye mpe trop jeune, akoli kaka na monde musical. En tout cas, bosangana lokola motu moko na gouvernement na bafani oyo balingaka Mama Tshala Mwana, bao babina mpe miziki na ye, basepela nango. Na biso baartiste comédien, tosangana vraiment, tolela notre chère maman, ezala malamu mingi. En tout cas, peuple congolais, tolela Mama Tshala Mwana. Na présente bacondoléance na nga na bacongolais nyonso ya RDC et puis na famille na ye biologique, voilà. Voilà, merci beaucoup. Voilà, nalobenge nani, ça pembe, ça pembe certifié. Azaka mboka te. Voilà, toza bongo na Aidor Bokwala awa, tozo continuer, toza bongo na deuil ya Mama Tshala Mwana. Aidor Bokwala, mbote na yo. Bonjour Alvin, mon frère. Oui, salutation spéciale na yo. Voilà. Mes condoléances en tant que Congolais. Hein. Merci, hein. Merci vraiment. Et puis la personne qui sont condoléances parce qu'on vient de perdre icon ou legend de la musique à Congo. Voilà. Et toza na palais te sans pour autant to rendre ye mpe hommage na ndenge na biso. Faut tozala sur place et yango moni tozala po tolelaka, mais Est-ce qu'il y avait des informations sur kobela ya maman oyo déjà bato bazalaki alerte ke mama azobela to parce que biso toza surpris lelo na ntongo toye moto akufi. Nayambaki mama, mama Mbilia Bel 2 jours passés Voilà. na émission. Natunaki ye ma question oyo te, malheureusement, mais avec caméra na mère, ah, ndeni mama Tshala Mwana aseki, aseki fort, abi aza na yebi, abini bolingi bapolémique, nayebi te na ndenge mabe te. Oyo toyebi, mama santé dérangeaki un moment et puis auti koperdre ndeko na ye. Pour votre information, ayi na basusi, tomoni aleli fort mikolo na baréseaux sociaux pour perte ya ndeko na ye oyo auti kotika biso. Mais oyo nga aloba eza kaka Nzambe alingi ye nde molimo epema na kimia, mpo tokolobaki akufaki na maladi to nini, oza important comme Dieu a voulu ke atika biso mokolo ya lelo. Je pense que l'essentiel, c'est ça. Voilà. Tobengi ye la légende parce que biso nyonso toyebi moto asalaka tomboli mwa culture luba makasi eza mama Tshala Mwana. Mais lelo oyo ekomi kokamwisa biso, Aidor Bokwala, dès ya papa Verkis jusqu'aujourd'hui na morgue tozalaki nao pa Félix Wazekwa, tolobaki, tokoloba, mais jusqu'aujourd'hui tokocontinue na même procédure. Mama Tshala Mwana so totika biso, est ce que ezalaka ndenge moko? Eya mpasi parce que na bandeli so eloko mama Mbilia Bel, natunaki question na émission ya bimere: esalaka bino ndenge nini lelo boza na vivant, bozozwa honneur te, alors to bokufaka boye boye? Aba eloko moko important, obi na misiki oyo tu bango babeta, ondenge bato bahonora bango nde libanda ya mboka ke awa na kati ya mboka. Nde totuna question papa Verkis oyo azali legende ya musique ya Congo, jusque là soki se retrouve na mort, mama mosusu oyo tokufa oyo azali icône ya musique ya Congo, Tshala Mwana. Donc tokufi tokoa de bawa na bana minute oyo, nayebi te Congo na biso pourquoi jusqu'à ce point, parce que bamère, faut ozala sincère, bamère baza, baza très bien honoré te par rapport à tout ce qu'ils ont fait dans la musique congolaise. So na ndenge kaka bien mona kaka musique na ye moko sombisi peut-être bapalin grave te, bandako ya grave te, tu vois un peu. Alors nga na motu na sikoyo, eloko nini esalaka ke ata na suka liwa ya motu azala honoré? Pourquoi mpo lo Verkis ya monga na vie na biso jusque là aza na morgue? Tokufi sikoyo mama Tshala Mwana et nyonso wana, ministère ya culture et art na biso, pourquoi? Nga mona d'autres mpe eza sabotage, en fait eza négligence par rapport oyo bango basala na musique ya Congo. Mais oyo nga koloba, Congo vraiment, soki tokomi na niveau ya kohonora baartiste na biso te, il y aurait un moment tozasala na musicien te, tokomaka na baporter, baporter, tokomaka na bafaser, parce que ça fait trop mal. Voilà. Ça fait trop mal parce que jusque là encore il y avait des artistes eza na mort so ya mare so eye, posons-nous des questions. Natali a budget mama ve nanga Waseko, tokende toki na yo na émission, apesi budget oyo basengaki gouvernement ebimisa mpo bakunda. Gouvernement ekati yango en quatre parties. Voilà. Ozomona sikoyo Tshala Mwana esu eye. Donc tout ça, on s'est dit, la grande responsabilité revient vraiment maintenant na ministère ya culture et art. Bayebaka kohonorer baartiste na biso ata na liwa na bango, bayebaka kohonorer bango. Ça fait trop mal. Neti nga so na totambusi kaka micro, otuni ma na vraie vie ya mare, est ce que musique eto esombela o 10 parler to 5 parler? Non, ozo comprendre? Et ça fait trop mal et la responsabilité revient na bakonzi ya mboka et puis na ministère ya culture et art. Mais sinon dakufi nga ke tokundeka na honneur, tosala effort. Tokabwana biso na Aidor Bokwala. Okodécrire mama Tshala Mwana ndenge nini etaki mopanzi sango mpona yo, mama Tshala Mwana? Azali motivation ya basi. Parce que d'être sincère, lelo na Congo soki otanga baartiste, totanga mpe mama Tshala Mwana, mais c'est une femme. Or que toyebi ke la féminine, selon biso tomona mwasi azalaka toujours soumise, azala sele mobali, mais elle, elle s'est imposée na kati ya basi et aujourd'hui elle est c'est ce qu'elle est. Moi je pense que aza aza motivatrice en fait, yeah. Voilà, merci beaucoup. Ouais, merci beaucoup. Aidor Bokwala. Ouais, bongo tokomona bongo monde la chante na mosika. Voilà, oyo ezolakisa déjà alobaki. Voilà, toujours continuer, toujours toza na ndeko awa. Ndeko, mbote na yo. Mbote, mon frère. Komona ndeko? Nga kombo yanga monsieur Josué, Josué Modikai Chitenge. Modikai, c'est le nom de ma tante. Voilà. Celle qui vient de mourir. Chitenge, C'est c'est votre le nom. tante? Ouais, c'est ma tante. Moi, je suis son neveu. Chitenge, c'est le nom de mon père, son petit frère propre. Ok, merci beaucoup ndeko na biso. Oza bongo oyo auti otika biso, azali tantine na yo. Biso toza surpris, surtout presse, tomoni ka publication baappel mama akufi. Qu'est-ce qui s'est passé? Est ce que mama wana ayedaki kosouffrir ntango bozalaki na ye? Abeli nde ememi na liwa to eza kaka brusquement na ntongo malaise, tout ça, bokende hôpital, akufi? Qu'est-ce qui s'est passé réellement? Bon, normalement abelaki, mama abelaki. Ngai navanda na ndako na ye, nalongwa depuis 2020. Naza sikoyo epa mamo atianga na mokili na Mont Ngafula. Sikoyo c'est sûr que même ntongo navandaka epa na ye, azalaka na ye même déjà malade. Kaka bahôpital oyo auti okende mikolo avanda ye, kaka bahôpital oyo mpe autaki kokendekende. Caroline eza na Royal awa, na moko eza na terrain Flamboya awa. Sikoyo suite oyo bahôpital wana epesaki ezalaki favorable te. Babandi koloba kaka o problème bapumu. Mais ntango azalaki awa, nayebi ye abandi olela mingimingi hypertension avec makolo na ye bande mpe kovimba, makolo na ye mpe bande kovimba. Abelaki, bien sûr azongaki mpe normalement. Po hier j'ai vu sa publication sur Facebook, asalue bato. C'était hier? Oui, hier. Page na ye? Na page na ye sur Facebook. Mpe tomoni mpe dans ces années moko awawa aloba, atindeli ye message lobi, ayebi se non, je me porte très bien, sauf que j'ai la grippe na mwa bilo mwa mike mike wana. Mais to comprendre que ce matin on nous apprend que non, notre tante ne plus, elle est décédée. Te awa bino famille, il paraît moi échange de paroles esalamaki, papa na biso Claude Machala na famille, il paraît ye moto abombelaki famille. Moi, qu'est-ce que tu veux koexpliquer? Parce que biso toyoki kaka, toconfirme te. Yo oza famille, okoexpliquer bato baolanda biso nini? Bon, là, normalement, vous avez raison, parce que moi aussi j'ai entendu ces soupçons. Nauti koyoka ete normalement mama akufaki lobi na midi. Na midi? Lobi na midi? Lobi na midi. Voilà, wana etake yo moto ya famille, moto opesa biso information selon famille. Moto oketie na cinquantenaire, ata mama moko ya famille azalaki. Selon famille, ndenge bosololi, il paraît mama akufaki depuis lobi na butu, bino bozalaki Bon, hôpital ebimisi information que non, mama akufi na 1 heure 3 minutes. 1 heure 3 minutes? Ya butu aleo. Bakende na hôpital na heure nini? Siko heure mpe batie na morgue, toyebi te. Lisusu toyoki hier les avant midi. Donc information sûre eza te bino? Oyo boyebake moto akufi heure boye, tout ça? Sûre eza te. Famille pene ezalaki informé na heure nini? Normalement famille eza informé na ntongo lelo. Na ntongo lelo ke mama akufi, mais akufa depuis une heure? Akufa depuis une heure. Tofongoli kaka baréseaux sociaux, tokota, tomoni. Wana toute la famille? Toute la famille. Eza mpe groupe ya famille ya WhatsApp. Nde bomoni message na ntongo? Tomoni biloko wana, toleli mbala moko. C'est un peu compliqué, mais papa azalaki déjà informé mama akufaki, abombeli famille. Baexplication nini apesi par rapport à ça? Apesi explication moko te ya clair te. Oyo aexpliqué, ntango mosusu oyebi te, ma expliqué mpe ntango mosusu bandeko mosusu ya famille. Biso nde mpe toyoki bamakambo mosusu. Malgré Sadam était malade, mais ye mpe azalaki na banégligence quelque part. Comment fait moto ya malade, yo ozo néglige ye? Comment fait moto ya malade, yo ozoloba donne-moi de l'argent, je vais manger le shawarma, je vais faire ceci, cela? Cela, wana eza normal? Nzambe asala mokili mpona mwasi adépendaka na mobali. Yo sikoyo mobali oya kaka po odépendaka na mwasi, nyonso wana eza normal? Oh, donc mpona yo papa no dépend epa mama? Adépenda epa mama. Bon, aza epa na ye. Ano ozala mpe? Bando ozala, bando olala, bando ovanda, bando olia, bilamba nde eza kuna, bacaleçon, babiloko to eza kuna. C'est comme si bino famille bozalaka content te po bamama ozoloba, c'est comme si bono osepela nango te. Toza content te, toza content te. Normalement aussi papa azalaki contre famille mobimba. Bafamille tout bano osepela. Soki mpe mpe biso bana topesi conseil epa mama, makambo etali papa, obimi mabe liboso ya mama. Donc tobandi oyeba soki nini tosala, tomikangama na biso kaka na Nzambe. Ezala biti oyo mpe olongwa? Bon, babiti mosusu na longwa mpe ezalaka mpe mpona baconvenance personnelle, baproblème na nga moko ya vie nde esalaka nalongwa. Naswana na papa te, naswana na mama te. Voilà, merci beaucoup ndeko. Tozwa miniti ebele te. Okoloba nini na bato bazolanda yo awa? Parce que eza deuil national, bato ebele baza déjà un peu alerté que mama kufi, et puis la famille artistique eza en deuil. En tant que membre ya famille, tu peux dire quoi? Bon, en tant que le neveu de mama Tshala Mwana, naza vraiment ya mingi ya koloba te. Oyo ya motu ya na koloba, na osengaka na gouvernement congolais asa charge na baobsèque nyonso oyo du début à la fin. Nalingi batrouble ebima na famille te. Bandeko babima te oyo baya kowelela o oh, ngai eloko oyo o oh, ngai motuka oyo oh, alinga alingi babiloko wana te. Donc leta ye moko asimba biloko wana ti tokokunda ti tokokabwana tozonga na kimia. Rien à dire. To perdre être cher, tobungisa espérance te. Tobungisa espérance te. Une question juste vite fait parce que bref na sisi na yo. Maman Tshala Mwana atiki mwana, atiki bana. Bon, les enfants normalement elle avait des enfants. Oyo ye moko atie na mokili. Ouais, atiaka na mokili, mais ces enfants là actuellement ne sont plus. Bakufa. Bakufa. S'ils étaient jusqu'à nos jours, balingi bazala ata na ba 35 ans plus. OK. 35 ans plus bakufaka na ba malaria mike mike ba fièvre vraiment mike mike. Oyo azoloba eza neveu ya mama Tshala Mwana, évangile selon ye, euh, makambo nyonso alobi eza makambo oyo ye moko avivre etake membre ya famille ça l'engage ke ye. Merci beaucoup euh, ndeko totiki na biso yo, merci pour la disponibilité. Daryl Diantesa, euh, tozwa l'essentiel oyo ekozala et puis tokozonga na biso po to conclure. Merci. Bonjour maman journaliste. Euh, maman ozali moko ya proche ya maman Tshala Mwana. Oui, naza proche collaboratrice na ye vraiment. Oyo ava osala nyonso fo leka nao na ngai. Okay. Maman Karine, tomoni yo awa ozolela bien sûr, mais sango wana ekiteli biso na mpwasa parce que toyebi ke maman abelaki mayoka bien. Qu'est-ce qui s'est passé? Oyo abelaki liboso ayokaki mpe bien mais eza kaka ba grippe nde oyo euti oya dernièrement mopepe oyo nde ezwi mama. Nde ezwi mama balobi ke autaki kotourne clip en plein clip tournage ya baclip nde sango ya liwa emonani epesami esalami mokolo nini na heure nini précisément parce que tozoyeba mpe heure te tosuki kaka na ntongo tokuti déjà akufaki esalami ba heure nini? Premièrement mama aza en plein studio Oh, bouti omona auti obimisa clip ya ngambu mhm. auti oyembela président Sassou mhm. eza lisusu na bato bayaki lisusu komona ye mpo ayemba lisusu aza en plein studio ti aza wana c'est ça yango te mama mpe apesaki image moko te ke akokufa ata basigne de vie moko te mama se présentaki ke akokufa ata auti osala grippe oyo précisement ngai nauti ozala na mama nazalaka na mama nabengaka mama bavoice na ye ezawa en tout cas ke bomona signe moko boye nga vraiment personnellement namoni yango te pa mama ezalaki grippe ezwaki ye abengi nga mpe ayebisi nga ke nazobela eza kaka ah, mama ekoleka kaka comme d'habitude lobi nango abenga na ye ayebisi nga ah, grippe yango esala nga mais ça va nameli docteur col esili nango après deux jours nayoki papa Claude abenga mama aza na Caroline côté ya Ofida wana nini lisusu oka grippe yango nake wana plus de deux trois fois mama nini ah grippe yango ezoya na mwa bapema c'est ça c'est normal mais azalaki déjà sukir azalaki kozwa bakisi kaka grippe wana nde kaka grippe même toke na hôpital tomeki basali baexamen nyonso ba covid tout bapesi résultat négatif sikoyo euh, corps ya mama akufeli wapi na Caroline kuna to ailleurs te akufi na hôpital oyo eza awa na avenue ya général Kasongo c'est ça euh, sikoyo corps ya mama eza wapi eza na cinquantenaire programme tokoyeba yango kaka tokoyeba tozela gouvernement mm. c'est pas à nous ya kodécider tozela nde gouvernement et décider parce que mama azalaki artiste musicien connu partout mm -hmm. alors biso nde tokodécide te gouvernement nde eza wana tozozela gouvernement ya malamu ebele surtout ngai eza perte monene mpo na nga koperdre mama naomona te naoloba nini Mama mama eza perte monene surtout mpo na ngai nazalaki plus collaboratrice numero 1 ya mama makambo nyonso ya mama ezalaki koleka na maboko na ngai lokola na minute oyo telefone na ngai depuis ntongo bato bazobenga benga nazalaki lokola référence ya mamu ezalaki référence ya mamu depuis 4 heures papa claude abengaki ngai ti sikoyo naokoka te telefone na ngai eza kodecharge mpo na mama nayebi te surtout mpo na nga vraiment nasali perte monene na vie perte monene na vie nayebi te ezali mpasi ya solo bandeko balandi nyonso bazali komona mpasi na yo kasi moyen na poser baquestion mosusu par rapport à studio par rapport à le reste eza te parce que euti kosalama euh, sikasika awa mpe bongo kasi depuis ntongo toye awa est ce que bamusicien baye bakitaki sur le terrain eza kaka question na pose en passant kokita ou pas mais babengi okay. nazwi baappel ya baartiste presque ebele ya, ya minene mpe mm -hmm. hein? ya baminene minene babengi mpenza surtout lokola nga babengi mpona koverifie si c'était vrai na, na confirme bango oui eza vrai c'est ça. Sikoyo nani bapesi mpe place matanga eza tobanda oya kaka awa to tondosangana quelque part? Matanga eza kaka awa pour le moment. Pour le moment. Ah ouais. Merci maman. Merci. Liboso korecrute bamusicien ebele na orchestre ya mama national, na orchestre ya mama national naza donc nakota kuna mwana moke. Tina. Comprenez, hein? Il est un peu émotionné. Alors, nauti kosolola na ye article, ayebisi nga, alobi: "Chabert, en tout cas nazozela mwa eloko moko boye comme ça to récupérer, tobandela misala oyo tozosala na kati ya studio." Alors naza surpris nayoka ke mama Tshala Mwana akufi. Nga même makambo ya maladi, ayebisi nga ke oui, bien sûr, bagrippe babelaki ndako mobimba, bagrippe ka nde baépidémie oyo ebimi, mais sola bien sans problème. Naza surpris nayokaki mama Tshala Mwana akufi. En tout cas mpona maladi mosusu ke maladi, en tout cas nazoyeba maladi epa mama te, nazoyeba maladi mpenza oyo akufi mpenza te. Il y a ceux qui disent que non, Covid, coronavirus et tout. Ils ont confirmé. Non, nazo confirme yango te mpo nazosolola na ye. Même nga mpe soki otali santé na ngai, eza mpenza bagrippe kaka oyo normalement, ozo comprendre. Eza mpe poison te, parce qu'il y a de mauvaises langues déjà. Non, mama aza artiste ya monene. Ntango moto ya monene, ntango akufaka, ekomaka bato bakoma koloba ebele, moto na moto akoloba na marke na ye. Mais poison nini, bon, wana makambo na biso tozoyeba yango te. Maître Chabert, komona wana mama Tshala Mwana, bamona yo ozala na ye, travaille na toyokaka balolaka na baconcert ndenge nini abelaka Maître Chabert, Maître Chabert et tout. Et comment tu peux définir na lelo oyo nde mama Tshala aza te, okoki kodéfinir ye ndenge nini? Tshala Mwana azalaki nani pa Maître Chabert? Tshala Mwana aza mama. Lelo makasi na ngai oyo ngai nazalaka nango lelo, nakoki kosala disque awa, moto moko akoboya yango te, c'est grâce ya mama Tshala Mwana. Mama Tshala Mwana, biso bato mosusu bamonaka ye mwana mwasi, mais biso tomonaka ye mwasi te, aza mobali, ayaki mobali. Mama Tshala Mwana en tout cas apporte eloko moko na bavie na biso ebele. Ngai, mpo na ngai personnellement, apporte eloko moko na vie na ngai. Lelo soki bandimaka ngai, eza grâce ya mama Tshala Mwana. Akolisa ngai, apesa ngai expérience oyo ya kimokolo mpona kobeta kitoko nyonso, kosala mpenza bien mpenza. Mama Tshala Mwana, en tout cas naza même kofongola ngai nde naza boye, naza kofungwama makasi. Mpona nini? Mama Tshala Mwana, en tout cas naza na souvenir na ye, basouvenir ebele ya malamu oyo ekoki kosala nga mpe na vie na ngai. Andeline, kaka mwa de souvenir oyo mama Tshala Mwana. Ya liboso, ndenge naza boye na makasi fort, nakoki kobeta eloko bato aboya yango te. Même kocompose nzembo na ngai, soki nabeti nzembo na compose, même nabeti yango, en tout cas soki oboyi, seke okoki koboya te na makasi mingi. Nzembo nini epata mama Tshala Mwana ntango ayokaki écriture na yo, oki afanda Maître Chabert? Non, nzembo oyo epata mama Tshala Mwana, ngai nabeti baalbum ebele, nabeti presque tous les albums mama Tshala ngai nabetaka. Biso toza na kati ya boîte, toza na nzembo moko te, banzembo nyonso mpona biso eza nzembo, eza nango nzembo, À part nzembo oyo biso nyonso toyebaka ke oyo esali makambo ya bien loko nzembo ya malu, mais banzembo nyonso tobeti eza nango kitoko. Wana mpe po tia écriture na kati na malu? Naza mwana oyo na recruté bamusicien epa Tshala Mwana. Donc elingi koloba ke après mama, nakuta musicien epa Tshala Mwana te, na ye na recruta bamusicien. Premier album, malgré tout, premier album na ngai ezali Malu, nde disque na ngai liboso ya kobanda koenregistre banda Malu wana, batianza bato eza ngai. Le chef du gouvernement. Artiste. Oui, oui. Mais par rapport à son passé, le parcours Mama Tshala osali, c'est vraiment une élite qui a marqué atiki empreinte. Très bien. Obsèque na ye, un message à l'endroit ya bamembre nyonso ya gouvernement, le chef de l'État Félix, Sama Lukonde, bayebi Mama Tshala Mwana très bien. Et la président honoraire. Oui. Même, oui, le chef de l'État, donc l'ancien chef de l'État Joseph Kabila, même le couple, parce que azali même dans ma relation, bien la famille wana, et balela ye comment nini okosenga? Normalement eloko ngai na kosenga, mpo eloko ngai namonaka, eloko ya liboso ngai namonaka na biso bakongole, tozala tozu na bolingo. Bolingo eza bien. Mama Tshala Mwana, biso mpona biso toyebi aza nika artiste, ozo comprendre. Malgré tout, mama Tshala Mwana aza artiste, azalaki mpona motu nyonso. Ye azopona te, apondaki te ke ngai naza kaka artiste mpona boye, mpona boye te. En tout cas ngai, mpo na ngai, na kosenga na bato nyonso tozalaka na bolingo, ozomona. Bolingo kaka nga asololaka na mama Tshala mwana bien, nayebi oyo ye araisonnaka, nayebi. Voilà, je pense que bouti kolanda intégralité ya makambo nyonso tosali awa pa mama Tshala mwana. Tozwi bandeko baexpliquer comment est-ce que makambo yango ezalaki, badétail nyonso. Je pense que bolandi na bavidéo. Merci na Daril derrière la caméra, Paros Aissao na régie finale. Merci aussi na Vincent Chiluise pour la confiance. Pourquoi pas mes sincères condoléances à mon ami Exaucé Tour, guide suprême Molatisi auta kobungisa bongo koko na ye, paix à son âme. Mama na biso apema na kimia, meme na biso. Merci aussi na bato tu balingaka biso mpe bazolela oyo mpe bapozaki mwa baquestion ya koyeba si c'est vrai mama Tiala mwana atiki biso. Papa Eric Mokoso Masolo, maison Ephraim oyo ezalaka maison etekaka bapepe ya qualité, bamatela ya bien, badrap ya kilo. Naloba référence ezalaka photo ya pasteur Moïse Mbiye. Pourquoi pas aya Willy Moshine, véritable seul code mondial. Maman chérie Daniela Mokoko na Mosed oyo eza fondation Daniela Mokoko Mosed, eza bongo orphelinat oyo déjà bientôt ekosala mwa ba bageste mpona bana et puis bafemme veillard. Donc merci beaucoup, restez branchés. Eli Pemelo depuis Tunisie, Blandine Sotomayor depuis États-Unis d'Amérique, Blandine Sotomayor depuis États-Unis d'Amérique. Restez branchés sur La Voix du Peuple, on se retrouve juste prochainement. Merci.